Nalingi nabeta lisolo ya mwana mwasi moko bafandaki na libota bakobeta masolo ya libota ye baboti to bakulutu babandaki kolobela mwana yosala bokebi okomi we eh. te naza koya naza koya naza kobongama na kotinda nanu mwana quelque part eh. akomi penepene te ngambo naza kokende kuna auyawa te eh, naza koya naza koya kala mingi te na okuma na ngai problème eza te boya oyoka te simba ah, teka nzela natia yo natia na oh. ozomona pasa nini ah! asali yo sabotage naza kubongisa naza kubongama nasi nalati akitisi yo na nti binga na bayuka tala natindi mama binga nanu mwana binga ye nanu nabinga aida binga awumi ne ah osali nani ah olobi te natie main libre te mpo toza na mama bazali awa natie pied libre mpo ayuka aza koyuka me makambo ya kosala susu nde osalaki te zila zila naza okipe daka akuti we alingi osakana te asukola nanu maboko Bongo masolo ezali nini? Kosakana te. Kende osala ngai nini? Kende osala ngai nini mati ni ome epai ya tata wana asalaka bien wana ome. Ome. Hmm. Ya combien? Ya mbongo. Olinga oyiba kaka mbongo na yo. Koki osala ngai eloko mosusu te sala ngai ome nalobi nini? Ome. Epai ya nani? Epai tata ya mobali. Kasi tata azali mwana mobali. Asali nini? Oza kosa mpo. Ibanda ikala kosikos. Moyo kontola mwa. Kende. Salisa, okosalisa nini? Ome. Okosala nini? Ome. Epai ya nani? Epai mwana mbali. Epai ya tata. Tata na mbali. Natindi yo nini? Ome. Epai ya nani? Epai mwana na mbali. Oh. Nakomelisa yo telefone. Loba na mwana natindi ye nini? Papa alubi boye. Kenda epai ya tata. Loba na ye tuna ye natindi ye nini? Tuna ye. Papa atindi yo nini? Ome. Epai ya nani? Epai mwana ya mbali. Eloko naza kobuya yango wana. Kotya omega te. Ah. Natindi omega te nalobi ome oyo baliaka. Ome. Ah, sala nini? Acha matu pipi ntembi Te. Acha pisserie. Acha piscine. Acha pisserie. Acha piscine. Piscine. Acha ipisi. Olia kwa. Naza kobima te. Natuza lia kwa matuna. Ya pamba. Ya pamba. Omea nati. Nati. Nakolia ya pamba kaka ti lelo nomela te. Kuwumina te. Olia matama yo. Kele. Batubi ya mpamba aida. Natu na kika za makama yo shaka. Yaka yaka. Na olia ya pamba. Eh. Ya pamba. Ya pamba batia piste. Na kati ya maki. Batia epidemie. Epidemie. Loba na kaka tia epidemie. Atia epidemie. Kowumela te. Atia oyo batiaka na kati. Ata bibi na pasito na kati ya maki. Yaka. Eh, eh, kende. Acha na maki, eh? Atia. Acha na ome. Samsung. Tito, eh, maki ya mwasi ya mbali. Tito, ya mwasi ya mbali. Ezala netre. Ezala netre. Loba ezala netre, eh? Ezala netre. Mwasi mobali te ezalaka netre. Netre, oyo nyonso imonani bakala ngai. Tito, eh, pardon, eh, pardon, eh. Ezala tumata ya kati. Tito kubuka mwana mokongo. Ezala ya okalinga. Ah! Ezala ya ku ya kokalinga. Bakalinga. Kozonga lisusu te ya kokalinga. Tito lobelaka mwana malembe. Bima boye nzela ya pene. Obimisaka mokolo mosusu mosoboti. Kosalaka ye boye te mokolo mosusu okobuka ye. Ah te trop bavard trop tue. Komilaka ye. Baza okangama. Baza okangama. Odi? Aha. Aha. Bilaka mai ya maboko. Mai ya nini naza kolia? Ah. Ati na bande kolia. Toi kiti. Toi ta zone. Akisi munga bandani. Akisi nyata za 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 bambana. Ya lelo alekisi mwa sere. Nasa alekisa mwa sere. Ya mokolo wana atiaka sucre. Atia sucre. Tito oyoka yo oza papa na ngai. Bada ye na lobi yango papa. Bada ye na lobi papa. Ngai naza papa na yo. Ngai naza papa na yo. Ita mama na nga aboti nga. Ya papa na fo na respectaka yo po so nabangi yo te moto abango aza te. Mwana azalaka bongo mwana mayele. Mwana mayele aza bongo. So bapapa na yo bazali fo fo oyebaka ke baa baboti. Baboti baa banzambe ase. Eloko lisusu nayebisaka yo zala na respect. Respect, respect. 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 Respecte-toi. Tata oyo alingi maki eh? Nazomoni te atinda oka epai na ngai. Ngai nabanda kosala na na présidence eh? Na présidence ya kala to esika oyo ya kala ya biso ya ntango ya balumumba lumumba avamela ti mbata sala asala omarate Ome, ome. Akenda na na omelette na nga na munoko. Ya solo. Eh, ya liwa na ezalaka mortel. Eh. Pardon. Ozomona touche eh? Oye, namoni touche te. Eh. Po mikolo koya yebisa papa na yo eh. asali ya maki ya ya chaku. Bon, ngai naza maître. Oza maître ya ya maki omelette. Eh, ngai nasalaka ba omelette. Ba vivre frais. Bavivre frais nasalaka, baalimentation nasalaka, basupermarché nasalaka. Ngai age eza kaka ebele me nzoto kaka mikau. Ngai mobanga ndeko oyo oyokaka na sango ngai ah, eh, mobanga ndeko oloko na biso azalaka mobange ya chaku ah. mosusu mobanga libata ah. nde oyo atikalaki kokufa wana Papa asali na maka esika. Ezozika te eza bien. Ezalaka munzulu. Eh. Eh, eh, bio eh. Eh, bio. Mwasi kitoko. Moyen chéri. Ah, kitoko kaka lokola yango. Maki eh? Eh, vrai chéri. Ya mwasi. Ya mwasi. Kombo ezalaki na. Kombo ya maki oyo? Eh. Gisèle. Gisèle Simba. Ah, Gisèle. Gisèle ya bamoto. Kombo ya maki Gisèle. Le nazo eh, muzizo. Le nazokalinga ye. Oyo mosusu oyo bazalaka na ye nani? Niclette alambelaka bato ya mécanicien ya ya Ginkole, eh? ba Sissoko, ba maître chinois. Hein? Ba maître Tibo, eh? Meme Tibo. Osa otya kwiti mwa likolo. Elanga ekende. Elanga ekende. na mabe nakoni namona boye lokola nobazemi ye babotanga mpe nakobota na mokolokolo na nzoto te mpo baselenga kala bapakala nde bayebi se basela sikoyo ngai mpe nakoki nakoki kosolola na yo weni epuis elonga longo atika ngai za mokolo nalikomi awa nalikomi awa ezosala nga lokola musu Oza bien mwana. Bon, Mike alingo bela, hein? Ah, c'est belle déjà. Ah. Nabomi moto soi te. Omeshasi yango natiaki awa eke wapi? Ola. Ebeli, hein? Ya lelo ewumeli te. Bon appétit. Oh, ndambo tikala ndenge eza bien. Bandamu yango yango ekamkama. Eh, okozika kuna moto o. Oh. Bakotisi robo na kati ya bafere ya biso tobustaka te ya shi tokolese te bavi normale ah. Bakotisa robo na kati ya bashere ya biso tobustaka te ya shi lokolese te bavi normale na bapome oyo bomonaka eza ya tricage te bavi bomonaka eza ya robo te oyo bomonaka. Président Jackson Mouya, Aigle, l'international. Yoka chef d'état-major. Ayoka douleur. Aïe aïe aïe. Moi j'ai soif. Napesi ya monoko monene ameli lokwa ngando alinga mela moto. Papa. Obota no bana me oboti mati. Mayuma nyonso. Yuma nyo kaka. Tididi, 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 tididi. Tito, baki na yango wana. Nani Ida, lilaka mai mai ya maboko. Soba libongo, na uliaka libongo. Eh, pardon, nasukili yo. Ekuki. Ayaki nango kala. Eh, bon appétit. Merci. Oyo alobi nalia. Yaka nano. Bon appétit. Yaka nano appétit, appétit ozo opesa appétit biloko otali te. Mpe petit. Oh! Maki Sanzi. Oh. Oh, Maki ya mudeli. Maki nani? Asala liboso Maki. Ah. Bala liboso namona Maki. Azawe. Oh, kana nazalaki na ndako yo nkutu moto obingi ngai napesa yo mai ya maboko namoni ye na meso te. Pesa nga chasseur. Mwana alingi asaka na nga. Mwana nga pa akomisa nga bowumbu na ye. Naliaka maki, naliaka maki, naliaka maki. Mwana oyo mpe. Ofina ngo tingi mpe obebisa nga Na nini fili te, relation. kati eza kotala Oh. mesure ya maki. Maki sante. Etindika mutuka wana bien. Ah, eza mutuka ya, ya patient bidwaya kolo mboka ye moto atindaki oyibi ye ozoloba kitoko bibi patient bidwaya kolo mboka patient bidwaya oh, ayi deni ubimi wa osali bien ngai nayambaki carte. Oyambi ka? Ah, bazosukola yango mpo nakende rodas ya patient bidwaya. Patient bidwaya. Kolo mboka. Ah, kolo mboka ya ye. Ah, ya ye. Asola bien bidwaya na Asola bande. bien. Ye patient bidwaya. Patient. Moto apesi ngai mutuka oyo nani? Nani? Jonathan Tseka. Ah, Bazalaka na ye. Bazalaka na nani? Prophète. Ya bidwaya. Prophète Jonathan Tseka. Ah, ok. Ah. Ya liboso ekɔtaki te, ya liboso moto azwaki yango Papi Michopo. Yaka. Ah, Tito. Tito nini? Ah, tika ndugu mwana asalinga. Asali nini oyo otaka hôpital boye? Fana fana fana. Azala mwana wa mwasi. Ah, merci okasha azala mwana nga mbali. Ma, simba. Fungula kuno tala. D'habitude natinda kaka kosala nga nini ome. Tala ome kosala nga. Mupepa pamba. Tala loka tala kati. Wa tuna yi wapi ome. Eza bimisa swadiki. Maki natinda kaka sala nga ome, eh ya kalinga. O malade. Ah, ah ome. Ake asali ngai nayebi te soki maki yango ekuta ezalaka ebele. Tala lelo maki asali nga. Yo tindaki ye maki ya combien? Natindi ye maki. Atindi nga maki me ntango nakomi kuna maki ya sosososo mikolo azobota te. Moto azobota eza eza ndeke. Eza maki ya ndeke. Maki ya ndeke? Ndeke nini? Ndeke nini akesumba maki ya boye? Mwano. Mwano? Oza koyoka? Tito. Nga natindi ye maki ya susu ake kosalisa ya mwano mpo na nini? Omoni maki ya mwano eza mpo na bato ya régime. Nga eza na régime. Yo oza monene boye okokonda. Toke. Kende olakisa yo yo olakisa maki ya mwano. Lika te leka okende olakisa. Kanga monoko na yo. Sokola mutuka oyo naza oya. Azokangisa monoko. Ya otimba savon te. Ah, te sokola yango. Yo olisa tata yo maki ya mwano. Oyebi ke nga na ndeke wana toyuka na te. Aliaka loso. Mwana tala tosala mwana aliaka loso. Simbela ngai mukwata. Simbela ngai. Ozomona te mukwata. Mwana mwasi. Ya soso kokoriko. Ah, libata pia. Na 505 maki maki ya libata pia. Ah, ya soso kokoriko. Ah, libata pia. Kotopone maki ya spécial. Maki ba patron balia. E maki pia. Ah, libata kokoriko. Eh, papa. Yangi pia. Papa. Oui. Wapi mama amele? Nani mwa mwasi atekaka. Nani? Epa na ye. Oye kosasa. Nga maki pia. Mwana ya kosumba. Eh, yaka mikolo nyonso awa. Lelo ayaki? Oui, awuti awa, nawuti osala. Bon, yoka ngai. Napesaka mwana oyo makasa te. Napesaki nzete baoba te. Nalobi ya Tito. Tani amema ye nani? Ye moto asala maki. Ebongo ata misu change couleur boye ndeni. Longwa kuna di. Yaka. Napesaki mwana oyo mbongo asumbela nga maki. Yoka maki okalingeli ye maki ya mwano. Olokalingela ye maki ya soso, okalinga maki ya mwano. Nzoka nga na mwano toyukanaka te. Alia loso na ngai. Oza kozongisa maki na yo. Ah, masimba. Ozazala ba maki ya mwano awa. Maki maki pene ya soso ekuza boye. Volume ya maki ya soso. Ata soso yango aza pauvre. Ata soso yango azanga mbongo. Akusumba maki ya boye. Oka makambo nga. Papa, osoko bokobunda bokobunda. Sepela ngai. Sepela ngai yaya. Papa, awa. Sepela ngai. Tika bango. Tito leka. Simba. Mwana apusa leka boye. Leka boye. Nakocharge na Mwana apusa leka. Yaka. Eh, ayi deja okanga makolo. te. Babunda. Yo mwana ngo okanga na makolo. Eh, beta ye mwana oyuka. Pesa ko. Ah, simbela nga ko. Mais pesa ti boye boye ko. Papa likambo nini yango na mesa na nga ko. Mais pesa simbela yo. Simbela ngai. makasi mpenza. Mokwata simbela nga. Mais beta na simbela yo te. Na pando avandi bali na te. Beta yo mwana mpe mpoli. Kanga mino beta ye. Simbela nga maki. Papa. Zongisa maki na ba. Oh, nazongisa maki nga sina sengi. Tamoka lemba lemba. Lemba lemba. Simba. Nasimbela yo. Tata mwa mkusi. Abavante. Tata mozo kokabunda mwana te. Simbela nga maki. Za maki na yo papa. Maki yango esi asimbi. Ayi na leka. Tala simbela nga Ayi maki. na yeyo. Yeyo. Basimbili yo maki. Ayoka makofi na nga. Nakali makofi te na se défendre. Mpo na nga. Conseil mwana na yo. Conseil ye. Mwana na ngai. Odefendre na nga. Droit de l'homme. Mokwata simbela nga maki. Droit de l'homme. Te pesa na Ça va. simbela ye. Mama sala nga te papa bopusa. Te conseil ye. Yo mwana na nga. Okanga makofi na nga. Ça va mokwata simbela nga maki. Mokwata simbela nga maki. Yamba simbi déjà. Akoma kotuna mpe motuna koma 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 leka ye. Nalingi nabeta lisolo ya mwana mwasi moko.